Felix asali choix na ye. Bato bakokufa na Beni, drapeau ekitaka te ndeko. Ah, mai ya miso ekotanga nga kolo, nalingi te nalela likaba Beni, Yesu Kristo. Ndeko bakokufa na Beni, oh Nzambe, nalobaki soki nakoloba likambo oyo nalela te. Bandeko na ngai bakokufa, mama katani mwana akoya mbango akofifa libela mowe ayebi ndenge mama na ye akufi, kasi Felix akosala matanga ya président Tchadien. Motema ya Congolais ke wapi? Nalobi tobima baboma biso, tobima baboma biso. Mama mwana akofifa libele, mama na akufi ayebi te. Bandeko innocent, Nzambe ndeko na nga. Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya baposte televiseur na bino mpo na kolanda emission Tolobela Mboka Congo. Na yango, bandeko balandi emission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino, mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Merci encore une fois la babonne na biso, bozali ko s'abonner massivement massivement, mpe na bandeko boza kotala ba émission vraiment na kobeta mbela, bolandaki émission du début jusqu'à la fin, bolaike ba suggestion na bino vraiment bo partager, ekozala bongo malamu pona République démocratique du Congo, pamba te bato bayike bakobenga mamoseya mamoseya, tokozwa ba film te. Yo moto ozali na possibilité, partager na baninga na yo, ekomela moninga nyonso tina fin fond ya République démocratique du Congo, tina libanda ya mboka na tous les 5 continents, pamba te bato balanda ba crime oyo Rwanda azali kosala na Congo, pamba te tozali ko dénoncer yango pe tozali kosenga indépendance na toute étendue ya République démocratique du Congo. Tolingi lisusu te indépendance ya bapesa biso politiko pe batika économie esimbama na maboko ya mindele. Toboyi yango, tolingi tozwa indépendance politique, indépendance économie, nyonso ezala na mboka na biso moko, géré par les Congolais, po ete tozala malamu. Bandeko balandi, na banzi tokozongisa bokundoli oyo pamba te esengeli République oyoka, po ete bato ba UDPS bazali kobosana tina ya etumba oyo bango babundaki tina lelo basambwe ndenge wana, bolumbu ba bango bobimi libanda pamba te babosani etumba. Mokolo parti politique wana oyo asala yango na njili na libota na ye, malgré tout ekotisa division, pamba te ye pe alingaki as'accaparetre na eloko oyo ezalaki likambo oyo tozwi likanisi pe tosala tokende tokobelongo. Tolanda nanu na complicité ya l'homme puissant, ne change pas l'équipe qui gagne, video ya papa Etienne Tshisekedi, nini alobaki, mboka ekufi pona nini, est-ce que to changer to pe oyo bango balobaki kaka yango bango moko bakosala, ebongo tozonga. Mboka ekufi mpo na moyibi. Merci bandeko, na banzi bino moko boyoki na bongongo makasi alobi mboka ekufi likolo ya miyibi, mboka ekufi likolo ya lokoso, mboka ekufi likolo ya kanyaka. Est-ce que changement ezali? Wuto ye aloba ti kino lelo. Tango mosusu bango bakotala pai oyo ezalaki epa Mobutu, mais bango moko bayebaki te ete baali bato la kanyaka, baali bato la lokoso, bato la miyibi. Yango tolobaki onkelaki ya olofela. Mais biso tobosalaka te likambo wana nyonso toali nango na bino elongo. Tokokanga mombembe pona koganga pona République démocratique du Congo. Bandeko balandi, na Lubumbashi yiki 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 ndenge na koloba na bino boye, bokomona kotokola kimi mbangu nalobi te. Tozonga pona kobela bayi Kongomani. Cordo da Costa tokota mbangu mbangu tokende. Yiki yiki ya Lubumbashi. Pe tumbala basoda kwa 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 kwa. Basoda ya Congo balataka teni nini? Basoda banguna balataka teni nini? Bandeko balandi balobi bongo na ngambo ya banguna ba Monusco na ngambo la bango bazwi lisusu bobakisami ya general Lion, Thierry Lion, general na bango wana ayei, donc bazwi lisusu mwa renfort. Mais na ngambo na bango bakoloba nini? Balobi ete na premier trimestre oyo ya 2021 bango bapesi 47 tonnes ya vive na République démocratique du Congo. Ça veut dire 47 tonnes yango ya biloko bango bayaki nango kopesa la République démocratique du Congo. Bapesaki banani? Nani a réceptionnaki yango? Po ete complot oyo eza kosalama bango moko bakoloba yango, bokota boluka. Balobi na premier trimestre oyo ya 2021 bapesi 47 tonnes ya vive na République démocratique du Congo. Batalaka ndenge nini Tshilombo akosala makambo na ye na mboka. Yango wana omoni bango badenosaki ye, balobi bongo aza assassin. Bandeko na ngai, totala na Beni nini moleki yango tokoloba boye oyo tokomona tokolakisa bino ezali te mpo ozwa yango obomba yango ndeko talisa moninga mosusu mpe tala yango libango tikino na suka kolobaka te mama oseya natalaki ka mwa moke nakoya kozongela te tala yango libango tikino na suka mpo oyo ede Congo mpe soki osisi kobomba yango mpo na yo moko te ndeko tambwisa yango Nestor Jackson Lulungu tambwisa epa baninga bolingo ya Congo tambwisa Maître Kweisa ye Eric tambwisa kilame plus 42 bokile lokolefa pekato Mama Celestine botambwisa mama Sidonie mama Vava bobengana Anita Babe ifoku ya moto bino nyonso na plus 31 bandeko na nga bobengana mpo ete likambo oyo toyali nango mposa ya solo tokolela me toyei kotelema mpo tosensibiliser notre corps de la terre d'Acosta Mundele El Campo Dieu ne m'a jamais na complicité ya notre directeur de recherche et stratégique Pape Jay et pourquoi pas Kabuya l'homme puissant na sima ya caméra botiela biso oyo ekoleka nini bakosala ebongo nga na yo tolata nkanda te mpo na kobima mpo na kokende kosakage mpo na kokende kolela mpo na mémoire ya bandeko na biso okutani na policier lotaka ba oboli ye mpenza véritable bino moko botala bongo tokozonga na nsima. Simama hapa nikwambilie kuleta walichafu mama. Simama, si, nasema simama. Simama, simama. Huku unaniona? Wewe zoba ya mama unatoka kwako unaacha bwana mnyumba kama uko mjane siuwe. Hata kufa leo tu haiko responsible. Ona nani nani wele ya hivi mkichwa. Kiwelewele. Nabanzi ete bandeko na ngai asepelisi bino te. Simama, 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 bakolongola mama elamba. Bato bakotambola, bakolela, bakolongola mama elamba. Ça c'est quoi ça? Pe bakofinga. Est-ce que eloko ya bongo eyali malamu? Au lieu ba soutenir biso, tala bango bakobotola biloko, bakolongola bilamba, bakofinga, bakofina mama. Est-ce que voilà ce sont des Congolais? Boyebisaka na est wana Congolais azalaka, bakosaka biso. Oh babundi mai mai ekeye esali bo ezongi. Non. Babundi ekeye seke Congolais aza te la est. Parce que tala basoda oyo balati police ya teni na biso, mais kaka bango bakobeta bato bambata, kaka bango bakolongola mama bilamba, bakofukamisa kofinga ye. Est-ce que bongo eza malamu? Wana nde bakoprotege hein? Bandeko na ngai, toza na mboka nini? Toteleme biso banso mpo tokende kosauve Congo. Eza likambo ya tout Congolais partout ozali. Bandeko na ngai, ba français bayebi makambo ezosalamela biso, ba anglais bayebi, ba allemand bayebi, ba belge bayebi, ba américain bayebi, bango nyonso baza derrière bato baosala biso mabe. Mutu moko alingi Congo te, ata bovai na bamboka na bango, me balingi Congo te. Likambo ya Congo ezali likambo ya bomengo. Mitalaka Congolais, mizalaka fier, loba ngai natondi bomengo, mwasi ya bona. Omoni babandaki kowela biso te ba Zaïrois, eh? Na epoque ya Mobutu, po tozalaka pe la djendeta lotaki etumba Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga. Bandeko na nga, tango tokotokisa bakoluka biso tokufa, kasi oyo kozela te Océan oyo akufa. Po nani akotokisa modèle oyo? Génération Océan baza ebele, bakozwa force mpe bamoni Océan koloba, mais mokolo Océan kozala te bakobanga, balobi eh, oyo atiaki mutu bakitisi ye. Tokufaka na délai oyo Nzambe atiela mutu nyonso la terminus na ye, mais baprecipitaka biso liwa te na bakabila na ba Félix. Félix akowela intérêt na ye, bandeko na nga. Félix asali choix na ye. Bato bakokufa na Beni, drapeau ekitaka te ndeko. Ah, mai ya miso ekotanga nga kolo, nalingi te nalela likaba Beni. Yesu Kristo, bandeko bakokufa na Beni. Yo Nzambe, nalobaki soki nakoloba likambo oyo nalela te. Bandeko na ngai bakokufa. Mama katani mwana akoya mbango, akofifa libela mowe, ayebi ndenge mama na ye akufi. Kasi Félix akosala matanga ya président tchadien. Congolais, motema ekenda wapi? Nzakomboka bolo, nzakombeka bio. Motema ya Congolais eke wapi? Nalobi tobima baboma biso, tobima baboma biso. Mama mwana akofifa libele ya mama ni akufi, ayebi te. Bandeko innocent, Nzambe, ndeko na nga, nazocompatir douleur wana na yo. S'il faut mourir pour mon pays, naza prête kokufa mpona Congo. Ah, Félix, boma bato bawoli yo. Félix, Félix Tshisekedi akufa, yo kozala éternel te na Congo. Crime oyo ekosalama, Bafrançais bayebi, Baanglais bayebi. Quelle torture, quelle douleur! Bongo bandeko na ngai, eloko ya boye, yo Kongolo okokanga motema, okoposte ka bavideo, bokokoma kaka bikomela. Bino bato boyebi kokoma lokota yango ya lifalanse, osali eloko te. Mila pepe na Conférence nationale souveraine, wapi motema na yo ya patriotisme? Wapi motema na yo ya mwana mboka? Wapi motema? Wapi motema? Ebembe esundwama, ebembe ekima, bakunda na bafosse commune. Bongo bino baétranger bolobaka ete boyebi crime oyo te. Bongo yo Kongolo otiolaka makambo ya lolengo oyo. Soki likambo ya Kongo, okomi kobimisela biso lolengo. Botambolaka, bokomi koluka makambo. Mama, toza na besoin ya kindumba ya mutu te na ta oyo. Toza na besoin boyibi ya mutu te na ta oyo. Ezala yibaka na ye soki na époque nini, mais soki aye po asoutenir biso na etumba oyo, tokweyisa Barwandais. Ah Nzambe, ambassade ya Rwanda evandi na Congo. Oh Congolais, boya mitema mabe. Ambassade ya Rwanda ti lelo evanda na Congo. Congolais, boya mitema mabe. Toza na bana na biso bakoki kobima, basala eloko. Ntango mosusu mpe Nzambe ye moko ayebi, e alingi te bato bapia biso misolo. E ntango mosusu Nzambe ye moko ayebi, parce que soki ezalaka vrai bozalaka na souci ya Congo, mbela se namona ata motu moko abilanga: "Mama Oseya, 5 000 yango wana, 10 000 na ngai yango wana, sala no eloko." Motema na ekosala, Rwanda ekokita. Nayebisi bino, mpo na nga Rwanda ekokita. Na baka ndeko na nga Kingi, yaka, ale tokei. Rwanda ekokita, tokosala par tous les moyens. Rwanda ekolala, ambassade ya Rwanda ekozalaka na Congo te. Mpo na nini bongo? Toyiba ya nani? Tolia ya nani? Batuti, Bautu. Lelo Kabila ye wana akiti mpo baya kosala gouvernement mpo Rwandais azwa biso mboka. Bandeko na ngai, Kongo ezokende. Tika kolala, tika koposte bavideo, tika kokoma bikomakoma, mpo français na yo wana ezosala eloko te. Français okomaka na ya bolole, français baninga ye koboma français na biso, kaka kofingana, kaka kotongana, kaka kotwite bitwite atwita. Biso toza na posa ye totwite eloko nini? Kagame akufa, twita Malonga Rubero akufa, Moïse Nyarungabo akufa, Kabila akufa, baki Tshisekedi, bango tout tribu ya Juda bazala exterminé. Bible nde elobi yango. Mais lelo bango bakopema, bakofinga lobi. Ndeko na ngai, soki olingaka mboka, tozobima na ngola na mitula biso, tosinye liwa. Baoma bato bawoli so tobimi biso nyonso tozalaki kuna na nini, na stade ya municipal. Ndeko na ngai, bakoboma biso nyonso te. Soda alinga tire moko, tokangi soda na mokaba, totuti ya tobotele monduki, biso tozongisi totototo. Donc lobi ezala la guerre ecommence. Bakambi ya Lamuka, tosala fantaisie te, tosala fantaisie te. Biso nyonso lobi toza libanda, babetaka biso lobi, tondima tokufa parce que vous êtes des Congolais. Baoyo bazokufa na Est, boyoka nano mawa. Crime oyo, bandeko na ngai, Nzambe alolo ozoyoka te. Matie epai na yo te. Oloba kolela ya Baisraelite emataka epai na yo, ebongo ya Bacongolais matie nanu te. Mpo fungola biso elubela, emela Bafélix, emela Bakabila, emela banzala nzoku, emela bango tout. Bakita nano na libulu wana. Bateophile Mbemba, bango tu, Babaati, bango tu, badéputé lokuta ya miyibi oyo tu, bamelama na kati ya libulu wana. Mpe Congolais aloba viva. Bandeko na ngai, basala be boye, naye kobeta mbela kotalisa bino boni bakobeta, bakohumilie Kasongo e. Kasongo ezwa mokila no wana pe alinga eh, na sa makolo no kanga yango malamu eh, na babolole ya basoda na ntango bokotambola lobi ntango biso tokoya tokosala mosala na biso. Ah Nzambe alola, nayebi te mpo naza na force te, mais soki Nzambe atiki nga na trône na ye na tierce seconde, bato ebele bakokufa, maboko na ngai ekobima na manzaka. Soki Nzambe azalaka lolenge nini, nga nakoexterminer race ya bato. Nasukisi awa, mais naye kobeta mbela koloba botala Félix asali choix. Félix abandonne mboka eh? Félix oyo abungisa bato ebele na avion crash ekenda. Félix oyo baboma bato na poison. Félix oyo makambo nyonso epadeka ya lokuta lokuta, kasi Félix alobi vaut mieux na sacrifier ba Congolais, nga nakende kopola Tchad. Ah Congolais, nini tokoki kosala? Nzambe ya lola batela. Nayoki mawa motema.